Namobu oyo yasika ekende liboso sikawa bonso tokoteleme po ya koyamba tata episkopo na molongo mobimba toyembe pe tobetaka maboko. Mokolo mwalelo
côté de commis le 1er janvier. Si quelqu'un ressemble à Kiso, pour le badina, maman Marie avait l'or, nous avons eu que la Kiso Mawa, Pia Pamola, Mogum Asika. Au Congo et à Tata, Pia Moana, Pia Limon Santo. Au Kondia Salanabino. Kawa tobengi mokonzi ya paroisse la Bosca pona kozwa liloba papa episcopo mokonzi en pataille ya archidiocèse ya Brazzaville mokolo toyokaki tokoki kotanga sanza moko tobatisi poso mibale Uto toyokaki sango te okoyake sika biso mokolo mwa lelo mokolo ya yambo ya mubumu ye mokolo tozali kosepela mama Maria ngondo mosantu Maria mboti wa Nzambe esengo etondaki okati ya mitema ya biso pambate toyokaki liloba wana toyambaki yango pe na esengo Biso banani pote mokonzi mokolo mwa lelo ayaka epai ya biso esengo enene ezali likambo oyo tokoki kobeta tolo po ya koloba te ezali lokumu po ya biso pe tozwi litomba linene pote mokonzi ayaka epai ya biso c'est un motif d'orgueil et d'action de grâce pour nous En ce jour, premier jour de l'an 2024, que notre archevêque, notre pasteur vienne à nous pour présider cette Eucharistie. C'est un motif d'orgueil et de joie pour nous. Excellence, Nini Tokoki Koloba Lissoussou, Esengo, Esengo Enene. Tokoki Koloba Bouye. Tikate, kombo na yo, to prénom na yo, ekoki sama, na ngunga e na zui liloba, to ya koloba, bienvenue. Boye malamu epa ya biso, epa ya bino. E sengo etondi okati ya mitema. Tikate, na nzela ya misa eye, ozali kokamba. Liziba liaba grâce ya ebele ba Christo bonso ya etonga eye si ba milengelami to milengelami po ya koyamba ba grâce ya oyo ekouta na misa eye tikate mokonzi nzambe asumba biso na misa eye na nzela se eye na zwi liloba po ya kotombela bino boye malamu Na bosa ni pete. Oyo akosunga kabiso mikolo miso. Papa wabiso. Mosungi. Le bienfaiteur par excellence de cette paroisse. Ye oyo ayiko sambela elongo na biso. Oyo akozala kanabiso mikolo miso. Le colonel Itoa Poto ici présent. Et donc au colonel. To tombeli bino se boye malamu. Na ba Kristo bonso ba ebauti bipai biso ba sango ba ebazali na misa eye bonso to tombeli bino boye malamu tikate nzambe apambola moto nyonso a toutes a tous a chacune et à chacun bonne célébration eucharistique et bonne fête de cette nouvelle année 2024. Je vous remercie. Bandeko, bonjour à tous mes amis. Côté tout comme vous dites, la beauté dans l'âme, les bâtiments vont dire.
demandant pardon au Seigneur pour nos péchés, parce que nous ne sommes que de pauvres humains. Tikate nzambe ayo kula disoma wa. Na kondima na nzambe na nguya nyoso.
kino tukumi bale na sambu na limemia toyoka. Yawe achinji Moze echinda e. Loba na arona pe na baninga bae. Boyoka boni boni na lingi kopambola bana ba Israel. Boloba na bango. Yawe apambola pe abatela bino. Yawe atala boni boni. Yawe atala bino na bolingi pe apesa bino bolamu. Yawe alakisa elongi polele mpe ayela bino boboto. Bapesa bana ba Israel kombo ya ngai bongo na kopambola bango. Bandeko, liloba lya Nzambe wana. Manula. Nzembo ya bomanuli. Tokolanda bomanuli na biso na nzembo e. Que Dieu nous prenne en grâce et qu'il nous bénisse. Que Dieu nous prenne en grâce et qu'il nous bénisse. Ton visage s'illumine pour nous et ton chemin sera connu sur la terre, ton salut parmi toutes les nations. Que Dieu nous prenne en grâce et qu'il nous bénisse. Que les nations chantent leur joie, car tu gouvernes le monde avec justice. Sur la terre, tu conduis les nations. Que Dieu nous prenne en grâce et qu'il nous bénisse. Notre Dieu nous bénit, que la terre tout entière, que la terre tout entière l'adore. Que Dieu nous prenne en grâce et qu'il nous bénisse. Mokanda ma
Galata. Oeteni ya mine, molongo mwamine kino sambo. Toyoka. Kasi awa mikolo mikoki. Nzambe atindi mwana waye. Oyo abotami na mwasipe asengeli kotosa mobeko. Natina te asikola bae basengeli kotosa mobeko. Akonisi bango bana banzambe. Ya solo bozali bana bae. Nzambi atindi omitema miabiso elimo wa mwana waye. Oyo azali kobelela abalokola te tata. Yango wana ozali lisusu moombo te. Kasi mwana bongo soko ozali mwana. Oko sangola pe biloko bia tata. Bandeko, liloba lya Nzambe wana. Tusikia. Tomanyola. Sikawa bonso tokoteleme po ya kokumisa pe koyoka sango elamu. Tango ba kengeli ba pata ba komi o Bethlehem ba kuti Maria na Yosefu na mwana abotami sika alali o Elielo awa ba moni bongo ba yebisi maso ba yokaki po ya mwana oyo banso ba yoki yango bakamwi na ye,
bakami na maye bakengeli bayebisi bango. Kasi Maria abombi malobama na manso pe amanyoli mango omotema. Nasima bakengeli bazongi bakembisi pe bakumisi nzambe po ya manso bayokaki pe bamonoki selokola onzelu ayebisaki bango. Sima ya mikolo mwambi bakei kokatisa mwana bapesiye kombo Yezu kombo onzelu ayebisaki yambote mama waye akwela zemi. Loko mona yo Yesu, la paix du Christ. Amen. Bonne année. Merci à vous. Bonjour, Bolingo. Batata na maman na biso, bana na biso. Lelo. To sanganya wa na premier jour ya l'année. Tomonite nalingi to zongela oyo to yokaki lobi dernier jour ya l'année to sambeli na ezalaki fête ya nini Sainte Famille, voilà libota lisantu familia mosantu libota lisantu tata nani Joseph, tata Joseph, mama na mwana Yesu. L'église a ebisi biso a ko bosana te libota nzambe lokola alingaki libota ezala ndenge nini na kati ya libota bazala tata na mama na mwana oyo boti yo moko to mwana oyo oyambi na kati ya libota azaka mwana na yo. La paix du Christ. Amen. Na tuni bino. Joseph. To. Joseph. Azali papa ya Yezu. O azali papa na yete. Wa mboko li. Hein. Bon. Maza papa naye le voilà yambi a éduqué azat donc yo ceux qui papa mo bokoli a bokoli yo obenga ndenge nini papa mo bokoli azaka papa azalaka papa azaka papa c'est tout ceux qui obokoli mwana azamwana na yo azamwana ya ko bokola te azamwana na yo Maria mwana awuti na libumo na ye, aza mwana na ye. Joseph, mwana awuti na libumo na ye te, kasi ya yambi Yezu, na bo yambi nyoso. Lukula yambi ye, Yezu aza mwana na ye. Aobenga Joseph te, papa mboko li te, aobenga ye papa. La paix du Christ. Amen. Bon, naba mikolo yo, toyoke, te a mibeko, ya libota elingye change. Bo yoke yango, non? Te ko changer te
l'église est lobby a libota ezakaka mobali na mwasi na bana oyo bazana na bango na kati ya libota, c'est tout. Donc makambo ya oh voilà le loto lobby na lingi pe na lobango te oyo na oyo bakobala oyo na otetetete bakobala kaka mobali na mwasi oyo nzambe ya kela oyo nzambe ya kanga ezaka yango ego changer te lokola na kati ya bible balobi ndenge wana oyo nzambe moko alingi toyokani hein. Donc oyo capacité o papa lobby non ko kota na kati te oyo ka nyoso wana ba episcopo ba lobby ngape na ipsi bino na butu ya Noël na o répéter yango. Nzambe apesi biso elembo, apesi biso ndakisa. Yango te église na église lobby na fête ya Sainte Famille ya lobby a botia miso na exemple oyo na ndakisa oyo. Tata, mama na mwana. C'est terminé. Lelo to bandi mobu ya sika. Mobu mwa sika. Mama l'église ya lobby te to bandango na mama Maria. Yango omuni basinga nganyo so lelo bilamba awa ekoti mama Maria. Awa pe bon yeloko e ezoka ngo me mama Maria awa. Bomoni awa mama Maria. Bon bato bosu bazo comprendre ngo te. Ndenge nini tozo banda mobu na mama Maria. Eh mama église ya lobby boye. Bota la mama. Ya solo azanzambe te. Mena bizale liaye. Ndenge nini azalaki na kati ya libota. Ndenge nini alandi Yezu. Ndenge nini na kati ya pasi. Boyambi na ye elongwete. Kangamika na Yezu. Alandi mwana ti na se ya kurusu. Ayeba kite mwana za mwana nzambe. Mena nyoso wana sali makelele te. Toyo kina kati evangile. Oyo bazai ba to bazai ko yebisa ye. Nyoso wana na ba profeta akangiango na motema pona ko manyola yango. La paix du Christ. Amen. Lobi na la fête ya Sainte Famille na ibsaki na Sainte Marie de Wenze te biso lelo soki oza mosambeli tokozo yoka na ba église mosusu lokola okangami na Yezu azali na yo souffrance ezali susu te obela pe mutu te boye kaka nyonso kaka esengo ezali solo te la paix du Christ. Amen. C'est pas vrai esengo ezali kuna na likolo na se oyo Yezu alobi te oyo alingi alandanga amema pe mama oyo abota Yezu ya mema kurusu te. Amen. Simeon tango amoni Yezu asepeli alobi tala mwinda ya mokili mobimba alobi yango ndenge wana ange ayebisaki deja mama Maria tala ba berger pe baye mpona ko sambela mpona kokumisa Yezu bayebaki Joseph tango amoni mwana akomi na Maria akomi na zemi oye uchu api alingaki ya abengana ye kasi ange ekoyebisa ye attention Joseph attention kosala ndenge wana te aza mwana nzambe komona ye Yezu aza Emmanuel andimi. Mais la vie de Joseph devait être extraordinaire. Il est resté pauvre. La paix du Christ. Amen. A yo kipe ba pasi. Mwa na pe abungi te me abungi. Abungi te po anini. Akangama ki na tatana ikuna na kati ya tempolo. Mais po na mama, po na papa abungi. Mais comment un enfant de Dieu peut disparaître comme ça? Vous comprenez? Souffrance. Mais il n'y a pas que ça. Ba tope ba koloba. Ma Maria azaki ko yo kango pasi na kati ya motema. Ba tope ba koloba. Oyo azo sala ba miracle wana ezana komo ya satana te ezana komo ya Belzebul te azo bela liboma o asala boye mama soki oyoki makambo ya ndenge wana pona mwana na yo oloba nini oyoka pasi na kati ya motema bakangi mwana oyebi yango bientôt tokota na ntango ya carême ti kuna
nakurusu. Mais c'est la souffrance. Ça fait partie des gens qui ont été mis. Donc, chrétien, Yezu a lobi yope mema kurusu na yo. Na lobi, ba lobi pete, yo kene o luka souffrance, pasi, te. Mais ce qui est yeli yo, ndima yango na kati ya boyambi. Sambela, kokende kilikilite, kangama na Yezu. La paix de Christ. Amen. Marie aussi a porté sa croix. Bako sabinote, je répète, nous ne sommes pas là pour chercher la souffrance. C'est faux. Mais nous sommes humains, nous sommes sur la terre. Étant donné que nous sommes sur la terre, les difficultés existent. Nous avons eu mon corps dès le départ, na ebandeli, alobinini, yo motopona golia, et sengeli osalani, otoka. L'homme mangera son pain à la sueur de son front. Il n'y a rien de facile. Mais si tu travailles, Dieu bénit. Si tu pries, Dieu bénit. Ceux qui ont Kangama, il va te bénir. Mais il demande que tu travailles. Que tu travailles, pas de paresse. Ça fait partie. Tu souffres un peu. Yo kala moi pas si. Pour te, nous avons pas à bénir yo. Oh, koko sabi sauté. Ah, nga, awa, comment ça se fait? Nazo sambela Yezu, sikoyo, l'inez sa nga pas si. Eh, mais c'est normal. Ceux qui saluent pas si. Qui n'est pas un médecin. Nous avons appelé ça Mayele, Pote, Yope, Obiga. Osa bébé T. Même un bébé commence à pleurer. Il faut t'en occuper. Nous avons appelé ça Nyonso. C'est comme la terre, il t'a donné la terre, il donne la pluie, il donne tout ça. Mais s'il a donné tout ça, il dit Bongisa, développe. Voilà. Donc, mon toit, ça bisote. Je répète encore, Tozo Luka souffrance T. Mais ce qui est Yélio, Yambango nakatia boyambi loko la mama Maria la paix du Christ. Amen. Yango te Ecclesia mama Ecclesia zo ipsabiso a lobby. Je répète bon résumé lobby a lobby botala libota yango yo mosusu te ya ko inventer biso bato yena mandefu ake ko luka moto mosusu na mandefu kuna bango mibale ba sala libota On est la paix du Christ. Amen. Alors, maman Ecclesia Lobi, Libota, Eza, Tata, Mama, Nabana. Lelot bandi mobu, to sungama Maria, Ndengenini, Ezaliliaye. Toyokani non? Oui. Voilà. Kungona bisope bape sango na Yezu na maboko ya mama Maria yango te bisope to sepela pote mama telema assemble la biso assemble la libota mabota assemble la bana biso assemble la pe kungona biso pote lelo ezali journée mondiale ya kimia ya la paix. Nous prions aussi pour la paix. Ah, na kuna na RDC kuna na est kuna pasi ezali to sambela pote bayokana kimia ezonga kuna epa ya mindele kuna bazolo bakuna na Russie na Ukraine buto yokakango bato mingi bazokufa to sambela po kimia ezonga kuna pe na Jerusalem pasi ezali na ba musulman na ba juif to sambela pe kimia ekota. Biso to lekawana. To lekawana. Ba makambo ya biso ya kidi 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 wana. To lekawana. Ba tonyo so, ba komi likolo likolo. To zonge la lisusu kunate. Mboka na biso ekende, liboso ezonga lisusu simate. Devons prier pour la paix. Yango to zolo ba na mama Maria, mama, zala na biso, sambela po na biso. Sala lokolo na kana. Na Jean chapitre 2. Tango bazalaki na kati ya pasi masanga ici et silaki yo mama olobelaki na mwana yo ale sengo ezongi la paix du Christ. Amen. Yami sa tona lingina loba boye na première lecture to yokite esengeli to pambola bana na biso
esengeli to pambola baninga to senga na nzambe a pambola moko na biso nani ayia wana bana na ye awa tozali nani ayia na bana ba oyo ba ye na bana na ye batelema na bana na ye na mona bango ceux qui sont venus avec les enfants. Voilà. La paix du Christ. Amen. Merci. Bofanda. Na loyi boye. Na makambo ebele ebele zoye la biso na mikolo yo. Na mikolo pe koya. Bo zonge la prière na famille. Na bana na bino. Boyo ki hein? Oui. Voilà. Papa lobate nga na sambela nga moko bo yo mama ou debri na bana. Non. Bo sambela bino nyoso. Ensemble. Bana na kati ya losambo tango mosusu bako lemba soki ya alembi alali pongi ezuye likambote tika ya lala na kati ya prière c'est pas la peine préfectoire non commencez la prière s'il dort il dort mais il dort dans la prière vous comprenez ça tous les jours bosambo na bana avoma ke ndo lala la paix du Christ. Amen. Avant là n'avait pas ya mindele kuna. Avant, moi, na soki même bébé déjà, bah quelque chose na katia berso, bah suis beaucoup ya le sambo, bah salier notre père, Mbote Maria, pe bah pambolier, pour Allah na ili mon santo, pour bah angelo, bah kengelaye. Vous voyez non? Papa chrétien, si tu sais lire, une maman, même si tu ne sais pas lire. Avant que l'enfant dorme, raconte-lui une histoire de la Bible. Tala na katia Biblia, Mbotema Yezu, Ezalaki Boye. Tala na katia Biblia, Joseph, Ezalaki Boye. Mais surtout pour les enfants, racontez ça à leur manière. L'histoire de Moïse, et ainsi de suite. Il va dormir avec la prière. Raconte à l'enfant, Yipsa Mwana, Nzambe Alingite, Mobali, Namwasi. C'est comme ça que le monde se développe. La paix de Christ. Tu racontes à l'enfant, bope sa bango ba base oyo, le kola bazo sa bazo tongandako, fondation oyo, fondation. Ce qui opé si fondation te, yezo alobinini, mais quand viendra le vent, mope ekoya, pasi ekoya, to sa nenginini, eo kwe ya kaka, ndako eko kwe ya. Mais ce qui opé si base ya solo, moi na tango azo kola, na kati ya, dans la rue la, na kati ya balabala, éducation mosusu ezali, mais ya oza makasi. Parce que na kati ya ndako papa azo yepsa ye makambo ya nzambe. La paix du Christ. Amen. Donc bo éduquer bana boutique abangote bo sambe la paix na bango. Alors il faut bénir les enfants chaque soir avant de dormir. Moi na pas avant kende kelasi chez liboko yo papa oza lokola sango na kati ya ndako. Yo mama, oza lukula sango na kati andako. Ozo kendi l'école, nzambe ya batile yo. Bénissez l'enfant. A tile maka boye lukula mboa, tile nika boye akei. Eh, bénissez les enfants. Alors aujourd'hui, quand vous allez rentrer là, en plus de la bénédiction que vous allez recevoir, oyo boko yamba awa, bo kena andako, la première des choses, bo bénir bana. Il faut les bénir. Ce n'est pas la peine de faire une longue prière. Quand nous avons pambo labino, ma kamouya ma bé et comme labino te. Tika tenzambe a koli sabino. Vous allez appeler batuna katia mboka, batuna katia ecclesia, batuya solo. Voilà pour aujourd'hui. Tika te. Nzambe, le kona na loba ki a yo ke labiso mawa. Ape sa biso ngrasia. Moko na moko. Pote to kangama na oyo a komi. Nakati ya lo kasa lo santo. Nakati ya Biblia. To landa yango. To zala fidèle. To kangama na yango. Soki sango a telemi a yebisi au contraire nakati ya Bible. Kimae. Ce qui pasteur a yipsi au contraire na kati ya Bible kimaye. Ce qui moto a yipsi oyo et za na kati ya Bible te kimaye.
Mais nyoso oyo et kangami na kati ya Bible. Ya oyo ezo telemisa libota. Ezo telemisa bana pour bazala bana ya solo solo bana ya kati ya société, bana na kati ya église ya biso kangama na ye. Pote li benisi mapamboli ya Nzambe et sala na kati ya mboka na biso na kati ya mabota na biso. Toyokani ya. Dieu nous donne en exemple la Sainte Famille. Et aujourd'hui, il nous appelle à commencer l'année à travers l'Église. Dieu nous appelle à commencer l'année avec sa maman. Et sa maman nous a donné en exemple. Notre Congo aussi a été consacré à la Vierge Marie. Alors prions pour que, par l'intercession de Marie, Mère de Dieu, notre Congo vive la paix et le monde aussi. Prions pour que nos familles soient des familles de bénédiction. Prions pour que nous soyons de vraies familles chrétiennes. Et résistons à tous ces vents qui ne sont pas de Dieu et toutes ces idéologies qui veulent bouleverser la famille, qui veulent bouleverser la vie chrétienne. Soyons forts, tenons bon. Et que le Christ Jésus qui est venu à nous à Noël bénisse chacun de nous. Au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Amen.
mutima tosambola biso biso nyonso tosangani awa pe akapela biso ngasia yeli mosantu tosambela Kisa kombo ya Yezu na bato bonson ba Kristu bonson bazala na piko o musala moye monene to sambela misa Bandi mobu mwasika bandi pesa pote bayangela mokili na bosembo to sambela misangwa Bazali na pasi omobu moye mwasika Kristu atinde la bango boboto bae bandimi kosalisa baninga na motema boboto to sambela misangwa Sangani awa omobu moye toko kisa misala mia biso bo ebongi pote toko ka kosepela bolingi bwanzambe to sambela misangwa
vaste. Sika oyo ba ba kangi likabo na bango ba likabo pesa. Thank you.
Bandeko, to sambe lampote, nzambe wa bokasi bonso andi malibonza li abiso banso. Sambela e mokonzi malamu manso makouta na yo lelo oyinga ya Maria Mobochi wa Nzambe to kundoli e bandela ya libiki salate to landa liango te na nsuka to kobonde la bongo Zalanabino Zalanabino Otombola mitema epai ya Nzambe Otondo mokonzi Nzambe wabiso Solo mokonzi ebongise bongo Tokumisa yompo ya basanto Banso bakomi olikolo Wana mosala mwabiso mpe Libiki lya biso Toko kanisa ngondo mo Santo Maria Toko kumisa yo Tata wa bolamo Na maloba maye mpenza Sala ki makambo manene O mokili mobimba O lakisi bato ngolu ya yo O talaki bobola bwa mosale liwa yo O poniye abatela Bato banso mobikisi Mwana yo Yesu Kristo Mokonzi wabiso Ya banzelu bako sepela omiso mayoseko bako kumba melayo mokonzi wa kembo biso mpe tokobondela yo ndimate toyemba na bango elongo yo mosantu yo mosantu yo mosanto
solo mokonzi yo zali mosantu yo liziba ya bosantu bonso yango wana tokobondela yo santisa mabonza maye eli mosantu akitela mango makomela biso nzoto na makila mamokonzi wa biso Yesu Kristo. Mokolo bakangaki ye, ami pesi pe andimi koyoka pase, akamati lipa, atondi yo, abukili yango, apesi baye koli baye alobye. Kamatanie, bolia yango bino banso, yeye zali nzoto yangai, Nako kabayango po ya bino. Silisi bango kolia akamati mpekeni atondi yo lisoso apesi baye koli baye alobe kamatani bomele yango bino banso ezali nkeni ya makila mangai makila mabonde kobwasika mpe bwaseko makosopana mpo ya beno Mpe mpo ya bato banso natina tebozwa bolembisi bwa masomo osala kaboye mpo ya kokanisanga yo Toko kanisa liwa mpe nsekwa wa mwana wa yo. Toko bonde la yo bilei biko pesa bomo ibwalo biko. Toko tondo yo nzambe. Toko tondo yo zambi. Obengi biso awa mpo ya kukumisa yo. Toko bonde la yo. Eko kula biso nzoto na makilama Kristo. Elimo santu wa sangisa biso toko mase moto moko. Mokonzi, kanisa ekleza yo epalangani yo se mobimba. Okolisa bolingo ba yo omitema ya bana ba yo. Kanisa papa wa biso François, na episcopa biso wa lokumu bienvenu, na banganga nzambe bonso. O kanisa pe bandeko ba biso ba we, mingi ba yeto tangi kombo na ebandela ya misa eye. Bazalaki na elike ya kosekwa. O kanisa baye bonso batiki nseye. O yamba bango omboka yo bamona elungi ya yo. Toko bondela yo oyokela biso banso mawa. O yamba biso bomo iwaseko. Elongo na ngondo mo Santo Maria, Santo Joseph mo vali waye, Mama Maria mo bote wa Nzambe, elongo na ba posolo pe na ba santo ba yobanso,
bazaraka bandeko bayo awa ose. Bongo tokumisa, peto kembela yo na Yesu Kristo mwana wayo wa bolingo. Mokonzi tokumisa kombo ya yo. Santo Ia Tokumisa yango Ia Ero Ia Lobe Ia Obile kobinso seko Kola mobiki si atingi pe te ibiso tokoki koloba boye tato abiso Mabe manso opesa mikolo mia biso boboto na lisali siliangolo ya yo tobo ya masumu seko mpe makambo makwela biso te tozala na elikia ya koyoka esengo yo olakela kibiso mpe tomona mokolo Yesu Kristo mokonzi wa biso akozonga Mokonzi Yesu Kristo olobaki na baapostolo te nakotikela bino boboto nakopesa bino boboto bwa ngai otala masumu mabiso te kasi tala boyambi bwa eklesia ya yo pesa yango boboto mpe komisa yango libota lioko yo ozali mokonzi obiloko biso seko Amen. Boboto bwa mokonzi bozala na bino bozala pe na yo Bandeko, kwa mwenye Kristu, koto wala na boboto. Boboto, kwa mwokonzi, koza na bino. Koza na tena Thank you.
Tala mwampata ya nzambe, tala oyo akolongo la masumu mabato. Esengo na bato, mokonzi ako bianga oli mpati ya ye. Mokonzi, kaka ina kukiko ya mpayo kasi na mbaike, kasi urasi enomoko, emu ni kumangani. Ndeko mesa ya mokonzi yese milekela. Bae bonso babongisi bitema koleka na kolongo sima ya baserbo. Anjaya miluti ele ya uyai, beto kwenda kutambu munge fingila. Thank you.
Yeah.
Bandeko bana banzambe boboto. Bondeko. Bondeko. Esengo. Esengo. Isamba. Ya solo tata ebisoko. Lelo mokula esengo. Ya biso ba kretien a non dam berbetio soko. Esengo ambwe bandika leote. Banda mokulo oyo. L'abbé Oscar Lorraine Milandoa, fais sacrifice à nous. Si mon Seigneur a ressemblé à une loi de puissance, mon colonel est en haut, ma mon bout 2024, et c'est quoi le balade depuis mon colonel à papa. Et c'est comme il dit, n'a qu'à t'arrêter ma, il y a un chrétien à mon âme pour perpétuer le secours. Papa, n'a pas eu la moralité. Paroisse Notre-Dame du Perpétuel Secours, et quotidiennement, na ébandé la 26e année. Na avons 26 ans et amis du maire dans le monde, papa. Bichot, nous avons compté, na l'issalissi, na pilo, papa, pour paroisse, l'équerie du Poussou. Ba chrétien, à Notre-Dame du Perpétuel Secours, papa, ba tomboli yobo mobu olamu na delegation nyonso inayo to bosani te bienfaiteur biso colonel toa poto na maso ako sala na kacha paroisse yo ya mingi bano balati kitoko yo ya donale papa réflexion à droite a contribué. Madonna Sika, hier a contribué paix. Yangwana colonel, to tombolo mobumo lamo. To bosani bandeko, nyonso bobaina na monseigneur na bisote. To bosani pete, boba outi ba communauté na biso. To tangi communauté a imbimi, mbamba, esio na mati. Kasi, boyo nyonso, bachako lomboko na développement paroisse oyo, to bosani pe bangote. Bandeko bana banzambe boboto. Bondeko. Bondeko. Esengo. Esengo. Isamba. La paix du Christ. Nasima tango tate episcopo akopesa biso le benisi biso banso tokokende kuna na grotte kopesa ma Maria mbote pe kuna tokopelisa babuji sikawa tokozongisa liloba epa ya tate episcopo kosusu ezate pote kali loba ya nzambe eleki mena lingi na pesa botondi na papa curé na équipe na yenyoso na vice président ya conseil pastoral paroissial na conseil nyoso na chorale pe na scola populaire na ba oyo ba préfet d'ordre bana biso ya Elisa Baskout na bino nyoso bosalite mes oyo ezala réussite pote biso nyoso to sambela na kati ya kimia. Merci à vous tous, peut-être que j'ai oublié des gens, bino ba légionnaire ba supplique bino nyoso bona yawa pona nini pote awa lelo 1er janvier oyo ba pesi na mama Maria na Ecclesia et palangani au Semobimba. Partout c'est la mère de Dieu aujourd'hui au début de l'année. Yango na ye na lukaka toujours na ba fête ya mama Maria na kende na ba sanctuaire na ba ndako ya mama Maria. Lokola awa eza perpétuel secours. Yango na ye awa. L'année passée, je me souviens plus, je crois que j'étais à Fatima, Notre-Dame de Fatima. Année Mosusu na Notre-Dame de l'Assomption ou bien Notre-Dame du Rosaire. Partout là où l'église est dédiée au Bapesi Ango na Mama Maria, na le 1er janvier na Kenekuna
yango na yeawa na inye na sepeli mingi na sepeli mingi na kuvana na bino elongo. Bon papa lobi mosala ezali mingi, vous comptez sur moi pour que ça avance, c'est ça non? Vous avez raison. Mais ngana za makasi te so ki bino bozate. Boyoki non? Ben voilà. Makasi ya tata episcopo e utaka na ba conseil nyoso na ba paroisse nyoso. Eza loko ali kelemba. Oya pesi mwa muke. Eh bien na nyoso wana to bandi ko distribuer ango poto kende mosika. Bon, il faut reconnaître une chose. Votre paroisse est propre. La paix de Christ. Amen. Ah, YouTube vous ango bien. Paroisse oyo eza propre. Église eza propre. Donc longonya na bino. Parce que ba paroisse mosusu okekuna vraiment saleté bazo zelanani. Episcopa que négocia peinture kuna. Menga na bazana ba préoccupation mosusu. Tozana Sainte Denise. Boye biango. To fonli kaka ne oyo. Église ezate. Tozana Tielampo. Église ezate ezaka ka tol na tol. Soki okekuna na inoni, église ezate ezaka tol na tol. Soki okena lawe ronkalila. Saint-Denis et là où est Fal Ngoumbi. Saint-François de Sales, la Saint-Théophile, église des athées. Il suffit que Mvula et Beta, c'est fini, tout le monde s'en va. Vous comprenez, hein? Voilà, donc tous en bas, Bissika Boué, et Bélé, même à Wanangabe, église des athées. Toton Donzambe, le clou, tout en Nandakoyo. Toton Donzambe. Voilà pourquoi, ce qui m'a cassé Zali, Bissonioso, la Singa qui Bino, non? Bon, Pessi Pépar, la Bino, Poto Somba. Terrain et pas yot. Et pas yot. Na Congo Chine, non? Parce que l'église, ecclésia, église catholique, et zakunate. Bino Bosali est fort, na bino. Jour Mosou na osa la proclamation. Jour Bopesi par na bino. Et puis, ba lingoma nyonso ya Brazzaville. Kouta na cathédrale, ti ba église nyonso. Na ba bienfaiteur, osa la ki makasi. Tozui a tambongo ya l'étranger te. Kaka makasi na bino, to fouti terrain, ba terrain wana 9 parcelles à 112,500,000. Mbongo e wuti e pa ya bino. Mais oui, c'est ça. Hein? Ça a coûté 112,500,000, 9 parcelles. Lelo na Brazzaville wana, nyon se komi cher. Basi ba tongi bandako partout, tozui moi chance. Le propriétaire de ce terrain là, c'est même un pasteur. Ban na yepe baza ba catholique. Asali malamu parce que bana ba singi epa ya ye a lobby tuzaka nzambe moko na utekango epa ya bango. Alors, où est-ce que je vais trouver cet argent? Ezaka likelemba nyoso to sangani to ti epa y moko to sombi yango lobby pe to saka ndenge moko. Mais c'est pas pour dire qu'on vous a abandonné, on vous abandonne pas. Mais na kati ya lingomba na kati ya libota ba urgence ezalaka. Moi na oyo aza déjà na cartable a kende l'école mosusu aza na ngote o sanini. Mais voilà. Ata cartable na ye ici est fatigué, mais yo zela nani oyo azana ngote azwa lokola yo. C'est ça ce qui se passe. Voilà. Donc diocèse nyonso tozana ba parti mingi ti ba ngampoko na ba makana, mais il y a beaucoup d'endroits où il n'y a pas d'église, Tout ça makasi. Pote tozala partout pote batoba yo kalilo ba nzambe parce que pa itozate ba susu ba zozo place. Ceux qui ba zwe place. Allez, ba na biso ba komi ko yenga pope ba bandiko yoka makambo eza ya solo te. Il faut être présent partout pour véhiculer la vraie parole de Dieu. To yoka ni non? Voilà. Donc to bosani binote, nous sommes toujours ensemble, mais pensons à ceux qui n'ont rien. Le peu qu'on a, on va toujours participer. Soki ba lobi si sani ezali awa pour la grotte, pour la nini, pour quelque chose. Si le curé vient me dire, Monseigneur, aïnie, tout ça, si ça n'est pas makamboyo, ce qui n'a 1000 francs, n'a tindiango. Vous comprenez, non? Ngape n'a pas participé. Mais je ne vais pas demander à toutes les églises, parce que bah, urgence, mon sousou est allé. Mais par nanga, n'a pas pu sango. Voilà. Le roi, l'élo, n'a quête, n'a pas si moi paie, moi par nanga. Et oui, je donne toujours. Un petit peu. Alors, on a aussi dit ça, on a aussi merci, on a papa et toi, Poto. Ah oui, bon, il y a un peu de temps. Il y a une paroisse, il y a un peu de temps,
nyoso zo sala na ibiango. Na ibiango, mokolope, ba benisi groto yo nyoso, tango pesipe, image ya Maman Marie à statue, nyoso an na yoki yango. Na tinda ki vicaire général. Voilà. Nga moto na tindiye, pobo ye bape, vicaire général. Voilà. Dans la vie, on ne peut pas travailler seul, on a toujours des collaborateurs. Yango na tindiye ayawa, ye kakangai, kure pe kakangai. Voilà. Donc, oyo papa ito azo sala, na ba susu, ba lobaka na lopoto, ce sont les petites rivières qui font les grands fleuves. Ou encore, ces grains de riz qui a fait sac de riz. Omoni, mbuma ya loso, ka moko boye, mouke boye. Mais ce qui est komi moto na moto, ebele, komi sac. Voilà. Donc, moto na moto, ati apar na ye. Ba lobite, oya kotia, biso awa, a pe sa salaire, te. Dans l'église, on dit ceci, c'est ce qu'on appelle la dîme. Yo, aujourd'hui 100 francs, au PC 10 francs. Aujourd'hui 1000 francs, au PC combien? 100 francs. Aujourd'hui 10 000, PC 1000 francs. Bongi sape, mouke. Mais biso nyoso, to sala makasi, po moto na moto, ape sa par na ye, po paros na biso, e kende liboso. Alors encore une fois, merci. Je répète, votre paroisse est propre. Il y a des paroisses sales. Je répète ça, mais aussi exprès. La première chose, je regarde partout. Je regarde toujours. Voilà. Ce qui est bon, ou bien à Tungisi, ou bien à Katia, la Salibino Son, ou bien à l'église, ou bien à Kekoyeb, Sangon, à Kure, Kuna, la prochaine fois je viens, je ne veux plus voir ça. Parce que je suis Mike, Togoko, bon sango. Voilà. Une église. Bon, aujourd'hui, on a déjà dansé, mais quand je suis entré, c'était propre au sol. On n'a pas besoin de l'évêque pour ça. Voilà. À la maison, on n'a pas besoin de papa pour crier. Moi, na yebi que ndako ala la kawana, faut abongisango et c'est la propre. C'est comme ça. Voilà. Oyozanango, bongisango. Alors, merci beaucoup. Je termine en disant ceci. Botala, Maman Maria, Yosefo, na moi na Yezu. Libota kaka, Lioko, oyo nzambe alingi yango wana tolandango mosusu ezoyi la biso ezoyi na makasi ba oyo bazana mbongo basi ba baby sikuna ekoni mbeko na bango balingi biso pe tokota nango tolobite to boyi yango to boyi to lingi yango te donc moto ako sabino te wana ezabi ezali ya biso te ezala ki pe ya bango te. Quand la déviation est commis, allez, misumu est commis, makambo ya solo. Non, ça n'existe pas dans la Bible. To boyango. To tambola loko la Bible ya lobi, to tambola pe loko la tradition na biso, bokoko bwa biso elingi. L'appel de Christ. Amen. Oh, moni mobali na mobali après ba kobota nani. On est à la politique pour bato ba bota li susté. Mais oui, les acteurs politiques potent, batoba botali soussouté, potent, bana, voilà, batoba soussouté. Donc moi sinon moi c'est pas ça en égni, hein? Eh. Donc vos zoba wana tout tika ngoli banda, tout kanga mananzambi. Boyoki hein? Eh ou t'es pas iwapi, il vaut mieux attendre kufa mobola likamboté, mena kanga mananzambi. Na kene kuzwa richesse ya pour nago bunga, pour nago bébé samoli monanga, non, te, to boyango. Voilà. Donc, to kangamana nzambe, asunga biso, agotika biso te. To kangape, na Maman Maria, ako, mema biso epa ya moi na Yezu. Amen. Amen. To telemi. Mokondi azala nabino. Chikate nzambe wabokasi banso apambola bino tata mwana pelimo santo amen misa esili bongenge na bopoto. Yeah.
Oh,
Ote Maria, yoto di gracia, moko ya kainayo, grazie si okasia pasi bonso, grazie si be mwana wali kumwe na Yesu, Maria musema, mama wa nzambe, sambela na kiso wali kumwe, sika wa konele ya kwe na kiso, amen. Ote Maria, yoto di gracia, moko ya kainayo, Seigneur, prends pitié. Seigneur, prends pitié. Ô Christ, prends pitié. Ô Christ, prends pitié. Seigneur, prends pitié. Seigneur, prends pitié. Prends pitié de nous, Père du ciel, Seigneur Dieu. Prends pitié de nous. Fils rédempteur du monde, Seigneur Dieu. Prends pitié de nous. Saint-Esprit, Seigneur Dieu. Prends pitié de nous. Sainte Trinité, un seul Dieu. Prends pitié de nous. Priez pour nous, Sainte Marie, Mère de Dieu. Priez pour nous. Sainte Marie, Mère de Dieu. Priez pour nous. Sainte Marie, Mère de Dieu. Priez pour nous. Sainte Vierge des Vierges. Priez pour nous. Mère du Christ. Priez pour nous. Mère de l'Église. Priez pour nous. Mère de la Divine Grâce. Priez pour nous. Ave. Priez pour nous. Mère très chaste. Priez pour nous. Mère sans tache. Priez pour nous. Mère toujours vierge. Priez pour nous. Mère digne d'amour. Priez pour nous. Mère admirable. Priez pour nous. Mère du bon conseil. Priez pour nous. Mère du Créateur. Priez pour nous. Mère de Jésus-Christ, Seigneur et Sauveur. Priez pour
des malades, priez pour nous. Porte du ciel, priez pour nous. Reine des anges, priez pour nous. Consolatrice des malheureux, priez pour nous. Secours des chrétiens, priez pour nous. Mère du perpétuel secours, priez pour nous. Reine des patriarches, priez pour nous. Reine des prophètes, priez pour nous. Reine des apôtres, priez pour nous. Reine des martyrs, priez pour nous. Reine des confesseurs, priez pour nous. Reine de tous les saints, priez pour nous. Reine conçue sans le péché originel, priez pour nous. Ave, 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 Maria, ave, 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 Maria. Reine élevée dans les cieux. Saint Rosaire, priez pour nous. Reine de la famille, priez pour nous. Reine de la paix, priez pour nous. Notre-Dame du Congo, priez pour nous. Notre-Dame du Congo, priez pour nous. Notre-Dame du Congo, priez pour nous. Ave, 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 Maria. Maria to sanganyawa mema biso na mwana wa yo zalana biso mikolonyoso na mobu eye ya sika zalana biso to yamba mopamboli mapamboli ya Yesu Kristo mwana wa yo mama sambele la biso mamelome mama mamelome Na binonyoso oyoka Sonia mama te
baoyo bazolo ba kaka mama kaka moto ya pamba pamba kokota kuna te ya poti nzambe boyoki hein ata mama moko apoti nzambe te ya poti yezu attention attention ya yebi ba sekele ya mwana na ye ba bomba sekele wana nyoso ye biango ndondo kangama na ye akome mapiso et pa ya mwana na ye. Alors encore une fois, recevez cette bénédiction. Toyamba ma pamboli na maboko ya Yesu ye moko. Na boyambi ya maman Maria. Recevons cette bénédiction par l'intercession de l'Immaculée Vierge Marie. Et que cette nouvelle année soit une année de paix, soit une année de foi, une année de fidélité à Jésus-Christ. Amen. Une année de bonheur. Nzambe na mapambo lyoyo na maboko ya mama Maria oyo ya Jésus-Christ azo pesa afongola pe banzela na biso nyoso toza la penzo to kolongono. Le Seigneur soit avec vous. Tikate Nzambe ya pambola bino nyoso au kombo ya tata pe ya mwana pe ya limo santo. Amen. Mama Maria, merci mama. Anchi, ba yo chikali na yo.